is provided in high definition by freeconferencecallhd.com. Please enter your access code followed by the pound or hash sign. Access code accepted. Please announce yourself. Oui, mes bien-aimés. Alléluia. Jésus, mes bien-aimés, tombola mokongo kaka. Obaye kolo azana nyonso likolo esimbami na ye. Soki tozala pema eza po ya lingi, mes bien-aimés. Soki mes bien-aimés tolalaki tolamuki, tozosaprete po tolala, mes bien-aimés, ye azana bomoi. Yango esika yozwami, mes bien-aimés, banda kopesa ye merci. Mpona bolamu na ye, mes bien-aimés, po ete aza monene, mes bien-aimés, po ete aza bolingo, banda kotombola mongongo, banda kopesa nzambe wana merci. Banda kotombola mongongo, banda kopesa nzambe wana merci po ete aza malamu. Aza nyonso mpona biso, mes bien-aimés. Akumbama na ye anetolama sanzolama na ye. Mobateli lokola ye aza te. Tokumisi ye, mes bien-aimés. Tosanzoli ye yaya. Tozotombola ye kolo wana za nyonso mpona biso. Nyonso mpona biso kolo. Tolongwama na yo nzambe. Sanzolama na yo papa. Oza nyonso mpona biso kolo. Tokumisi yo papa. Tosanzoli yo nzambe oza nyonso mpona biso. Likolo esimbami na yo kolo. Likolo esimbami na yo nzambe. Likolo esimbami na yo mobateli na ngai. Likolo esimbami na yo kolo oyo kolo. Nani yango aza lokola yo papa? Mokoti akokani na yo nzambe oyo kolo. Peut-être mes bien-aimés qui m'a battu dans mon coach na ligne. Mes bien-aimés ensemble wana mawana ekita. Mawana ekita, mawana ekita. Zamba yoka mawana ekita. Mes bien-aimés baza koyebisa nzambe mawana e. Yebisa nzambe mawana e. Nakati ya libota na biso. Toyebisi nzamba libisa biso. Azala la colère qui nguya ya papa te ya mama te ya mobali te ya ndeko te kasi na nguya ya molimo santo oyo nzambe yosi kopesa biso. Merci Seigneur po te yondo ozali tata wa likolo biso. Merci Seigneur po te yondo pesa bakimia kati na mabota na biso. Merci Seigneur na mokolo mwa lelo po te yolobi ete esika bosangani mibale misato likolo yo ozali kati na biso. Merci Seigneur pour te yonde mobateli yonde molobeli ntango nyonso na banzela tolekaka oyo ya mabe nkolo oyo oyebaka kozongisa biso na chemin ntango nyonso totambolaka malamu te kasi nkolo oyo oyebaka kobatela ntango nyonso po te tozali bato tozali na mai na makila tozali kotambola kati na mokili oyo mokili ezali malamu kasi biso nde tozali malamu te. Oui, mes bien-aimés, natango tobandi kotala mes bien-aimés, bolamu oyo kolo asalela biso na croix, mes bien-aimés, mwana na ye, mes bien-aimés, ayebaki na kozala sacrifié mpona biso, po ete biso tokoma mes bien-aimés libre, po ete biso tokota na badestine na biso, po ete bachaîne ya famille ekatana, po ete maladie oyo ezali héréditaire ekweya, po ete condamnation ekweya. Mais na butu na lelo, na tongo na lelo, banda ko déclarer que naza libre à cause ya makila Yesu Masia. Il m'a libéré. Je ne suis plus dans une prison. Mais maintenant, je suis maladie, moko. À tel problème, moko, bandoto, je t'ai déclaré que, mais
bien oza libre makila Yesu Masiya ete somba yo arraché ta yo na makila na ye oza sous la prison ya famille te ozokota destiné na yo destiné na yo il faut ekanga bisika bandoto mabe ezoyela yo bisika bamari de deux femmes de nuit bisika blocage pauvreté banda kodéclare yango banda kodéclare yango ke oza libre oza libre oza libre oza libre au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous allons déclarer dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Kolo tango nyonso tobelela yo. Yebi ete tozali libéré dans le sang de Jésus. Destiné na biso tango nyonso tozali kokoma na destiné na biso. Tozali kokata balia nyonso ya famille, balia nyonso ya mabe oyo tokutanaki nango Seigneur tozokobebisa yango na kombo na Yesu. Ya solo kolo mokili bato balingi toujours kopasi na moto. Esika oyo ovandi malamu ezali te oyo ebakaka kovanda po te bato batiolaka bato basika. Kasi kolo soki ezali destine na yo okoleka na baporte kilikili, okoleka na bangomba kilikili, okoleka na mikakatano kilikili. Kasi ti kolo yo koya kokomisa moto na destine na ye. Yango ete nzambe wana zwa lokumu. Yango ete nzambe wana zwa lokumu. Tango nyonso tokozala se na liboso na yo. Tango nyonso se okolanda se nzela na yo. Ote yo ozali liboso ya nyonso. Oyo nyonso ya mokili eza na nsima. Kasi biso bato toyeba kosala efort kolanda nzela ya nzambe. Tozali bato na masumu. Kasi nkolo yokela biso mawa. Tango ete tozali kotambola na kobanga ye tosalaka makambo mosusu oyo toyebaka te. Kasi nkolo yo ozali wana mpona koya kozongisa biso na nzela. Mais bien aimé, tous aba orphelin te soit le baki akei mais akotika biso bien aimé loko la ba orphelin te mais bien aimé devandi ko ebisa molimo na nzambe na tango oyo mais bien aimé a révélé biso les choses cachées Saint-Esprit de bien aimé soki nzambe alobi afungola yo misu otala ndenge mokili ezalaka okoyi kobanga okoyi même kobanga koba ete mpona nini ngai nazovivre mpona nini parce que bien aimé monde wana toyebaka ndenge mais soki kolo fungolo misu okoyi kobanga okoyi koba ete wi moko te moto moko te akoyi kodomine sur ngai parce que oyo aza na kati na ngai aza na nguya bebe meyebisa Saint-Esprit na tango bebe afungola yo biso molimo a révélé des choses cachées si rien ne marche yebisa ye bebe alakisa yo bebe nzela ya destiné na yo alakisa yo banani batemi na porte ya destiné na yo alakisa yo banani batelemi na vie mebeleme ya libota na yo bazwa empêché okota na kati ya gloire na yo yebisa Saint-Esprit toza na début ya année beme il faut nyonso ekanga il faut mongongo ya destiné na yo ekanga il faut baenemi ya destiné bazala ekarte liboso na yo baporte nyonso ekangamaki il faut efungwama tobandi kobonda yebisa Saint-Esprit yebisa Saint-Esprit nini wana ezomarche te pourquoi ezomarche te molimo na nzambe arévélé apesa yo mebeleme connaissance atalisa yo apesa yo connaissance atalisa yo arévélé les choses cachées arévélé les choses cachées tobelaka yo kolo oyebaka kofungola mayele na biso oyeba komonisa biso bachose caché milimo oyo ebombami ya mbindo oyo ezali koya mpona koya kodétruire destiné na biso kolo ntango nyonso tobelelaka yo kolo soki tosi tolongwe na kati na lopango wana oyo ezalaki ke tozalaki bokangeli kolo tosili kobima tobimi mpona libela kasi po tozonga lisusu te tozala attentive tofongola misu tofongola biso misu ya molimo po te oyo nyonso ebombama toyeba komona oyo nyonso ya mabe ezali liboso na biso toyeba kokase yango po te bato na mokili ntango nyonso bazali kotia miso na bango kati na likongo na biso toyebi ete nzambe oyo azokotambusa biso na nzela sembo amen yebisa nzambe boye mais la Bible dit s'il forme le complot, ça ne viendra pas de moi. Quiconque se lèvera contre toi, il tombera sous ton pouvoir. Ésaïe 54, mais s'il forme le complot, ça ne viendra pas de moi. Mais il y a des sans na tango, que comme moi, no pour toi, le scanza kolala. Réunion yo se tale maki. Moi, te
ngai nazala bloqué réunion se salemaki po ete ngai nalela na nzela moko beme toali koyebisa ensemble ete bato wana mebeme bazala renversé esprit wana nyonso koluka koatake ezala renversé mebeme ozotambwa boyebi te banani bazolando na nsima bazokende classe bebi te baza contrôlé par qui beme esprit nyonso ozocontrôlé yo oyo nyonso basali beme kolo ya biso ne viendra pas de lui quiconque se liguera contre toi il tombera sous ton pouvoir donc ça veut dire que tu as le pouvoir mais tu as le pouvoir bébé baza koyebisa nzambe pouvoir ne kwesa banguna na yo oyo oza nango parce qu'il nous a donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents banda kobonya na kombo na Yesu Masia bébé banda kobonya na kombo na Yesu Masia kolo tozali kobelela o Seigneur oyo nyonso akotambola na kombo na ngai oyo nyonso akotambola oyo nyonso akotelemela ngai na ndenge ya mabe oyo nyonso akosala faux témoignage kati na bomoi na kombo na ngai kati na bomoi na ngai kati na liboko na ngai kolo bakokwesama mpe bakomona oyo bango bamona te kolo yo kokitisa bango kolo yo okodétruire milimo na bango po te ntango ete bino bozali kolanda moto oyo ayebi eloko te moto oyo asali bino eloko te bozali kosala bafaux témoignage kati na bakombo na biso na bafamille na biso kolo tata mona bango bisika oyo nyonso bazali po te kati na minoko na bango oyo ezali kobimisa po te balobi oyo ebimaka na monoko yango nde esuyaka bato oyo ebimaka na monoko yango ete détruisaka moto oyo ebimaka na monoko yango te bebisaka molimo ya moto mpe ebebisaka moto ya moto kasi nkolo bakolonga te po te bazali occasion ya shit kati na bomoi na biso bakokita na se kolo oyo nyonso azali contre oyo nyonso azali contre na makambo na biso kolo tozali toujours balongi mpe tozali toujours bavictorieuse yango ete nzambe na nga eloko moko te tokobanga eloko te tokobanga bato na mokili te po te nzambe osili kosala biso nyonso moto na moto atambola na lolenge na ye oyo azali kotambola na koyeba kodétruire baninga kolo ye nde azali détruire po te yo olobi ete ne touche pa oyo bazali kotouche baoyo yo kolo bakovivre mpe bakomona oyo bango bamona te po te ntango bazali kotika te kotambola na lolenge ya malamu te kotambola na lokuta kotambola na lokuta kotambola na kodétruire kasi kolo bakolonga te po te destine ya moto na mokili akoki koboma yango te amen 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 batakopesa nzambe susu matoni na kopetele maboko na butu na lelo na tongo na lelo aza malamu wana merci Seigneur merci Seigneur merci Seigneur merci Seigneur lokumu ezongi epai na yo Seigneur merci Seigneur lokumu ezongi epai na yo tata lokumu ezongi epai na yo amen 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 nzambe oza malamu soki yo te tata tozali bakufi tozali babungi nzela amen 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 Muted. Nous rendons grâce à Dieu ce matin et nous disons qu'il est le Jéhovah Shalom, le Dieu qui donne la paix et le Dieu qui est souverain à ses décisions et il est souverain à ce qu'il fait. Il est incomparable. Et je n'ai jamais vu un Dieu comme lui, qui peut retirer du fumier, qui peut te prendre dans la poubelle et t'amener à la grandeur. Parce que lui-même est l'unité de la grandeur. Et puis il nous fait aussi entrer dans sa
Yahweh et tout ce qu'il fait pour nous. Et que cette journée soit une journée bénie. Que notre destinée crie durant toute cette journée, qui nous précède partout où nous serons. Que la destinée nous précède, que les portes s'ouvrent, que les gens viennent à notre secours, que les gens viennent pour nous soutenir, que les gens qu'il envoie des corbeaux pour nous nourrir. Que cette journée soit une journée exceptionnelle et que tu vives la puissance et la gloire de Dieu. Qu'il te conduise encore, qu'il te garde encore, qu'il marche avec toi, comme il a marché avec Élie, comme il a marché avec Moïse, comme il a marché avec Josué, qu'il marche avec toi, et que tu vas de victoire en victoire, et que tu vas de gloire en gloire, et que tu montes en puissance, afin que le monde sache que nous avons une destinée. Nous sommes pas seulement les enfants de la promesse, mais nous sommes aussi les enfants de la destinée prophétique. Et cette destinée, que nous voulons ou pas, va s'accomplir. Bientôt, très bientôt. Bientôt, très bientôt. Même ceux qui te négligeaient, ils ne seront plus te négliger. Parce que le Seigneur va élever sa main sur toi. Enfin que ce qui a été scellé par le sceau du Saint-Esprit puisse être vu de tout le monde. Que tu es réellement l'enfant de la destinée prophétique. Seigneur, bénis cette journée. Bénis cette journée, Seigneur, de toi. Comble-nous par ta grâce, par ta miséricorde. Au nom puissant de Jésus. Romains chapitre 8, le verset 30. Ma bijou. Romains chapitre 8, le verset 30. Je lis au nom de Jésus, Romains 8, 30. Et ceux qu'il a destinés, il les a aussi appelés. Et ceux qu'il a appelés, il les a aussi justifiés. Et ceux qu'il a justifiés, il les a aussi glorifiés. Parole du Seigneur. Amen. Bien-aimés, aujourd'hui c'est vendredi. Nous allons nous mettre à la prière. Écoutez-moi pendant quelques minutes. Et puis après, on se lance à la prière. La Bible nous dit, c'est qu'il a prédestiné. Et c'est qu'il a prédestiné. La prédestination veut dire être connu d'avance. Des choses qui ont été faites en avance. Comme Jérémie 1, à partir du verset 4, nous dit, avant que tu sois, avant que tu viennes dans le monde, avant même que tu sois dans le ventre de ta mère, moi, Dieu, je te connaissais. Ce sont des choses qui t'ont précédé. Et la Bible nous dit, comme il nous a connus d'avance, c'est qu'il a prédestiné. C'est qu'il a prédestiné toute personne qui a été connue d'avance. Donc, qui a été connue d'avance. Alors, ceux qu'il a connus d'avance, il les a appelés. La Bible nous dit qu'il les a appelés. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi. Il la Bible. Ce n'est pas pour rien que tu pries
tu es en train de faire, d'abandonner le monde et venir à lui. Il y a l'appel général et l'appel individuel. L'appel général, c'est l'appel qui a été donné à tout le monde de venir en Jésus, d'aller faire de toutes les nations mes disciples. Tandis que l'appel particulier, c'est l'appel d'Éphésiens 4. Éphésiens chapitre 4, le verset 11, là où la Bible nous dit, il a donné comme apôtre, comme pasteur, comme évangéliste, comme enseignant. Ça, c'était un appel particulier. Mais à ce qui nous concerne ici, que le Seigneur qui nous a prédestinés, qui nous a connus d'avance, il nous a appelés à le servir. Il n'y a aucune personne dans la Bible qui est venue seule servir Dieu. Dieu les a appelés. Dans son fief, il a appelé les médecins, il a appelé les pécheurs, il a appelé les gens inutiles, mais il les a rendus utiles. C'est à cause de ces 12 personnes qu'il avait appelées que la parole a été répandue dans le monde. La première chose, il t'a appelé. Parfois, il faut prier, Seigneur, tu m'as appelé. J'ai tout abandonné à cause de toi. Et je t'ai suivi. Pierre a demandé, mais qu'est-ce que j'aurai en revanche? Parce que je t'ai suivi. Tu m'as appelé. J'ai laissé la pêche. Toi, tu m'as appelé. Qu'est-ce que j'aurai en revanche? Le Seigneur lui dit, il n'y a personne qui a laissé sa famille. Il n'y a personne qui a laissé ses biens. Et il m'a suivi, qui ne puisse pas recevoir dans ce siècle présent. À quand mon people? On parle de ce siècle présent. Le Seigneur n'est pas redevable. Non! La Bible dit, qui suis-je débiteur? Je la rendrai. Il n'est pas redevable. Il les a appelés. Pourquoi il les a appelés? Parce qu'il les a connus d'avance. Ils ont une destinée. Maintenant, ceux qui les a appelés, il les a aussi justifiés. Tu ne peux pas servir Dieu quand il t'appelle. Tu ne peux pas venir à Dieu sans pour autant que tu sois justifié. Le sang de Jésus a suffi pour nous justifier. Le sang de Jésus jusqu'à ce matin crie sur notre justification. Donc nous ne sommes plus pécheurs. Parce que le sang de Jésus nous a lavés, nous a purifiés de toute iniquité, de tout péché, passé, présent et futur. Tout ce qu'on peut commettre comme péché actuellement, le sang a déjà fait son travail. Tout ce qu'on peut faire péché comme demain, le sang a déjà fait son travail. Être justifié,
soit le nom de l'Éternel des armées, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions célestes. Nous voulons prier ce matin. Je t'en prie, nous voulons prier. Je t'en prie, nous voulons prier. Priez vraiment. Seigneur, glorifie-moi. Seigneur, change mon histoire. Seigneur, fais-moi entrer dans ma destinée. Seigneur, je veux cette fois-ci. C'est le mois de janvier. Je vais décoller à partir du mois de janvier pour que l'année soit meilleure. Laisse-moi que je décolle maintenant. Fais-moi vivre des choses cachées. Car il a dit, évoque-moi. Je t'annoncerai des grandes choses. Des choses cachées que tu ne connais pas. Nous voulons vivre ces choses cachées. Des choses qui sont cachées à l'œil. Des choses qui n'ont jamais monté dans les oreilles d'une personne, qui n'ont jamais été montées dans le cœur d'une personne. Personne n'a jamais entendu. Mais nous voulons vivre ces choses. Nous voulons entendre ces choses. Nous voulons voir ces choses. Et nous voulons palper ces choses ce matin. Oui, Seigneur, fais-moi entrer dans ma destinée financière. Fais-moi entrer dans ma destinée sanitaire. Fais-moi entrer dans ma destinée économique. Fais-moi entrer dans ma destinée professionnelle. Fais-moi entrer dans ma destinée sentimentale. Fais-moi entrer dans ma destinée d'emploi. Parce que, Seigneur, il n'y a que toi qui peux me faire entrer dans ma destinée et me glorifier. Glorifie ta servante. Glorifie ton serviteur, Seigneur de gloire. Car toi, tu as dit, je glorifierai toujours mon nom et je le glorifierai. Glorifie ton nom parce que tu nous as appelés. Si tu nous as appelés pour te servir, si tu nous as appelés pour que nous soyons tes enfants, parce que tu nous as connus d'avance et tu as tracé des choses d'avance pour nous. Et comme tu nous as appelés, tu nous as aussi glorifiés. Tu nous as glorifiés. Et comme tu nous as glorifiés, Père, donc comme tu nous as appelés, tu nous as justifiés. Tu nous as justifiés par ton sang. Ton sang jusqu'à ce matin crie pour notre péché, crie sur notre iniquité. Et comme tu nous as justifiés, tu nous as aussi glorifiés. Oui, la gloire est notre partage. Oui, la gloire est notre partage. Oui, nous voulons vivre dans la gloire. Nous voulons régner dans la gloire. Nous voulons palper la gloire. Nous voulons vraiment, c'est de gloire, être dans la gloire. Parce que la gloire, c'est notre partage. Quelqu'un va prier ce matin. Quelqu'un va prier ce matin. Parce que ta destinée est en train de crier. Et pendant que toi tu pries, la destinée continue à crier sur toi. Et tout ce que tu diras ce matin, je te le dis au nom de Jésus, va s'accomplir. Parce que tu as une destinée prophétique. Parce que tu as une destinée. Et cette destinée crie plus que la voix de tes ennemis. Et que cette destinée crie plus que la voix de ta mère, de ton père, des sorciers de ton village. Que cette destinée crie. Ô Père éternel, glorifie-nous ce matin. Laisse qu'il te glorifie. Laisse que ce matin, il te glorifie. Bien-aimé, entre dans la profondeur de la prière. Quand je veux donner le signal, que tout le monde prie. Que tout le monde prie. Je veux voir des gens qui vont prier. Que ce mois de janvier soit un mois exceptionnel. Soit un mois où le roi Nebuchadnezzar lâchera ta destinée. Lâchera ta destinée. Parce que ta destinée est plus forte que le roi Nebuchadnezzar. Ils croyaient qu'en les mettant dans la fournaise ardente, ils étaient saints. Ils n'ont commis aucun péché. Mais ils nous ont tendu des pièges pour les faire tomber. Pour les faire tomber. Le piège de l'ennemi qu'il a
Laisse-moi te dire, tous les pièges, le Seigneur va les confondre. Il va les confondre. Il va les confondre. Il va les confondre. Parce que tu es l'enfant de la destinée. Que la destinée crie au-dessus de tout poison. Au-dessus de tout poison. Au-dessus de tout poison. Quels que soient les poisons dans les habits, les poisons dans l'air, les poisons dans les micros, les poisons dans la nourriture, les poisons dans le verre, les poisons dans la sanitation, les poisons dans le corps à corps, les poisons partout où on va t'embrasser, partout où on va te donner à manger, à boire, partout où on va t'accueillir. Laisse que tous les poisons sataniques soient nuls et sans effet au nom puissant de Jésus-Christ, parce que il t'a appelé, il t'a justifié et il veut te glorifier. Il veut te glorifier. Il veut te glorifier. Nous voulons prier. Nous voulons prier ce matin. Prie comme une folle. Prie comme un fou. Afin de détruire l'œuvre de l'ennemi. L'œuvre de l'ennemi soit détruite. Soit détruite. Soit au rapproché d'Araba. Nous voulons élever la voix. Nous voulons élever la voix. Nous voulons élever la voix. Maman Oriana, toquez la prière à ma casse. Toquez la prière à ma casse. Et que priez mis ensemble. À cause de Bisso la destinée. Sabe à glorifier Bisso. À glorifier Bisso. Tout ça va dans la destinée prophétique. Maman Oriana toquez. Malomé pas na Oriana. Toquez Oriana. Toquez Oriana. Allez monter là. Allez monter là. Unmuted. Allez monter là. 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 Oh Seigneur, tozali kobelela yo mpona koyeba ko accompli destine na biso. Destine na biso Nzambe ntango yofungoli yango moto na mokili akoki kokanga te. Il faut to atteindre destine tata po te bilembo mpe ezali komonana. Tokoloba pamba te po te bilembo ezali komonana. Tozali komona bakomba ezali kouta par-ci par-là na libota, na bakamarade, na société. Tozali komona bakomba ezali par-ci par-là. Kasi nkolo na biso akolongisaka biso mpe tolongaka kaka. Tokokoma ntina destine. Po te Nzambe azali Nzambe ya kosaka te. Po te Nzambe azali Nzambe oyo abatelaka baoyo ya ye. Tozali koleka nzela nyonso oyo Nzambe alekisi biso na ndenge ya malamu tokoleka. Pe tolongaka mpe tokokontinue kolonga. Po te destine ya moto na mokili akoki kokanga yango te. Ata ozali modele ndenge nini, ata ozali ndoki ya ndenge nini. Bokoya na chemin moko kasi bokopakata na 7 chemin. Yango ete Nzambe na lola ayeba kobatela libota na ngai mpe bandeko na ngai mpe baninga na ngai. Poti libota ezali libota oyo biologie te me libota spirituel. Pote koyi kovanda pe na libota biologie kasi ezali komarche te. Kasi oyebi kokimela na libota ya spirituel. Yango ete bandeko ntango nyonso liloba na Nzambe boyeba kofandisa kati na bino. Pote toyeba kokima mabe. Pote basusu bazali ba occasion ya shit kati na bomoi na biso. Kasi kolo tosalaka effort mpona koyeba komarche na crainte de Dieu. Oh Seigneur Jésus, destiné ya mutu moto na mokili akoki kokanga te. Ata bozali kobongisa ba réunion, bozali kosala ba réunion, bozali kosala ba témoignage pote oyo esengeli koyeba kokitisa lokumu ya moto. Kasi nkolo bokolonga te pote oyo Nzambe abongisi moto na mokili akoki kokanga te. Pote oyo Nzambe asi afungoli moto na mokili akoki kokanga te. Pote destine ya mutu esi ekomamaki na buku ya Nzambe. Destine ya mutu esi ekomamaki kati na buku ya kolo. Yango ete tata tango nyonso tokoya liboso na yo. Tango nyonso tokosala effort mpona kolanda chemin na yo. Pote mokili oyo tofandi mokili ezali malamu kasi biso bato na mokili tozali malamu te. Biso na bato na mokili tozali kotambola na lokuta. Tozali kotambola na batémoignage ya mabe mpona baninga. Tozali kotambola na batémoignage ya mabe mpona koyeba kobebisa lokumu ya moto. Kasi nkolo oyo ozali wana. Nkolo oyo ozali wana
moto nyonso oyo azali kotambola na lolenge wana akoyeba kozwa baresultat na ye mpo te nzambe oyo biso tobondelaka azali nzambe oyo ya bana ya Israele. Biso tozali bakitani ya bana ya Israele. Tango tozali kobelela yo tata, yo lobi ete sika bosangani mibale misato yo ozali kati na biso. Libota na bana na nzambe balongaka kaka. Libota na bana na nzambe, nzambe ayeba kotia kimia bisika oyo ye asili kofanda. Kati na bandaku na biso, tango nyonso tolobaka ete oyo ekwela biso, toyebi ete tozalaki naive, toyebaki ete miso ezalaki ya kokangama. Me na tango miso na biso ezali ya kofungwama, eke tofandisi bomo ya nzambe kati na mabota na biso, eloko moko ya mabe ekokoma lisusu te. Tozala toujours bato na esengo. Po te bato na mokili bazali ba occasion ya chute mpona koyeba kodétruire destine na biso. Kasi kolo ekosimba te, po te oyo nzambe asi abongisi, ata moto na mokili oye kosala bambula na bambula, kasi yeba ete suka nango moto wana akokoma na destine na ye. Yango ete nzambe wana azwa na ye lokumu, nzambe wana akontinue koprotege biso, po ba oyo bakoleka na nzela na nga, kolo bakomona bilembo, bakomona pe oyo bamonaka. Po te balobi oyo bazali kovivre, nzambe akomonisa bango. Bakokufa te po bavivre lokumu ya nzambe. Bakokufa te po bamona ete ndenge nini nzambe azokomema biso likolo. Po te nzambe wana azali Dieu le tout puissant. Nzambe wana tobelelaka. Azali nzambe oyo apesaka kimia kati na motema na biso. Po te moto na mokili akopesa o kimia te. Moto na mokili akoya toujours kodétruire, akoya toujours kotiola, akoya toujours kosala batémoignage ya mabe pona yo, po te lokumu na yo ekoka kobeba. Kasi nkolo alobi batanga yo kasi okutama na yango te. Yango ete tango nyonso tozalaka na esengo, toyebi ete nzambe wana aprotejaka biso, toyebi ete nzambe wana akolongola bato ya mabe nzinga na biso, po te makambo oyo ebombamaki ba chose caché, nzambe akomi korevele yango, pe bato bango moko bazali kosanza pe kobimisa oyo babombaki kati na mitema na bango, oyo babandaki koloba pe kolamba pe kobalola kati na minoko na bango. Nzambe azali kobimisa, molimo mosantu ezali kosimba bango, pe bazali kosanza, bazali kobimisa oyo ezalaki kati na bango. Yango ete nkolo ozwa na yo lokumu, po te tango tozali komona mabombami na yo, moto na moto akoyeba nini lolenge nini akotambola, bato nini oyo ya kopusana na bango pembeni, ezala bato ya famille, ezala bato ya société, ezala bato ya libanda, ezala baninga, okoyeba bato nini lolenge nini oyo kotambola na bango, moto nini oyo yebi okoyi kovanda na ye. Po te tango oyo ozali kotambola na crainte de Dieu, nzambe wana akotika yo te, nzambe wana akoprotege yo. Ezala bazali kolakela yo mabe, ezala bazali kosalela yo baréunion, ezala bazali koluka ke kopesa yo to poison to komenace yo to koluka koaleve yo, ezali nul sans effet. Po te tango yo otambolaka, tango nyonso totambolaka, nalobaka yango tango nyonso, ndenge na deplasaka na kendeke Kinshasa na tikaka bana na ngai, nayebi ete nzambe wana protejaka nga. Nalobaka yango tango nyonso nakei, nayebi kozonga bisika bana bazali, bibwele oyo nzambe yo opesaki ngai bango, ete tango ete likambo ekomeli ngai, génération na ngai nyonso oyo ekolanda kolo ekobondela te. Tango nyonso natiaka ngo na bapriere na nga, tango nakendeke nayebi ete tokangi priere na biso, nayebi ete pai nyonso na kotambola, ezala banani, o bademon, o molili, o bakuluna, moko te akomona nzela oyo nga nazali kotambola, moko te akomona bisika oyo nga nalali, po te bisika nalali lumière na lumière partout nazali kotambola. Ezala bato bozali kosala bakontrole ya mabe, bokomona te po te biso tozali bana bilaka, destine na biso ezokokende tina suka nango. Po te nzambe oyo biso tobondelaka azali Dieu de vérité, azali nzambe ya kosaka te, azali nzambe ya molili te, azali nzambe ya vérité, azali nzambe ya polele. Yango ete nzambe wana akotambisa biso na chemin na ye, nzambe wana akopesa biso kimia, akopesa biso oyo nyonso tozangi, oyo nyonso tozali na besoin nango. Po te baba oyo ya lobaki kati na bomoi ya moto esila kokokisama,
pote mokili eganga pote destine ya mutu eganga pe egangaka deja tata pote bilembo na yo emonisamaka oyo yo osalaka kati na biso pote balobi ete totosa nzambe linga moninga ndenge okomilingaka pote soki olingi moninga okosala ye mabe te pote soki oza na eloko yeba kopartage na bato yeba kokabola na baninga pe yeba nanu kosala kati na bisika oyo ozali ke yo loba obanda kosalisa songolo pakala entrete na libota na yo pasi ezali kati na libota na yo mabe ezali bopauvreté ezali kasi yo ozokende kosalisa na libota mosusu yo ozokende kosalisa na songolo pakala bongo libota na yo na lere wana yebake lisalisi na yo ezali nul sans effet mpe nzambe alobi bokanisa baoyo bakufela bokanisa baoyo bazali baorphelin yeba kokabola lipa na bango yeba kokabola kwanga na bango ntango yo ozali kosala yango yeba mpe kopetola motema na yo okoki kokende kosalisa baorphelin okoki kokende kosala par quoi que ce soit kasi soki motema na yo ezali malamu te eke yo ozali koyina bandeko na yo mpe baninga na yo yebake oyo yo ozali kosala ezali na litomba moko te kasi nkolo biso tosalaka effort ya koyeba korespecte mibeko na yo kati na 10 commandement nkolo oyo oyebi eloko nini ezali ya motuya kasi kaka le meme bible elobi soki omoni malamu ezali te nzela oyo ozali kotambola yeba na kokata nzela wana yeba na kochange nzela po te bato na mokili bazali ba occasion ya chute balukaka mpo na kokweyisa biso kasi nkolo tosalaka effort soki okwei opupoli bilambo opupoli makolo opupoli poussière osimbi nzela oleki nzela yango ete nzambe wana tozokoma deja na destination po te destination ya moto bakangaka yango te ezala ozali papa ezala ozali mama ezala ozali nani quoi que ce soit destine ya mutu bakangaka yango te po te tambola kaka na kobanga nzambe tambola na baprincipe ya nzambe okomona nkembo na nzambe tata yo olobi ete klase tosangani mibale misato yo ozali kati na biso ayebi ete nzambe na ngai kolanda nzela ya nzambe kolanda chemin ya nzambe ezali nzela moko malamu oyo ekopesa yo éducation oyo ekopesa yo bososoli oyo ekopesa yo mayele oyo ekopesa yo sagesse po oyo oyebaki te okoyeba yango kati na mikanda ya bible po te oyo ekomami kati na bible ezali makambo oyo elobama makambo oyo esalama po te toyeba kotambola na kobanga nzambe po te toyeba kotambola na crainte de Dieu po te nzambe wana ayeba kokokisa baposa na biso yango ete kolo nyonso oyo tokoleka nyonso oyo tokoleka na betape ya ndenge na ndenge nyonso mwana na nzambe abundisamaka kaka mwana na nzambe ya solo abundisamaka kaka po te etwale ya nzambe babundisaka yango partout oyo ya kozala partout oyo ya koleka babundisaka oyo ya nzambe babundisaka kaka po te soki ozali na yo malonga te mutu moko akotala yo te soki ozali na yo malonga te mutu moko akokipe yo te kasi soki ozali inutile na société soki ozali inutile na famille bato bakondima yo te kasi yo okosala yango mpo na lokumu na nzambe yo okosala yango mpo na lokumu na nkolo oyo asalaki biso oyo atiaki biso kati na bomoi oyo amonisaki biso mokili kasi nzambe tata yo ozali mpo na bakufi te kasi ozali mpo na baoyo bazali kopema po te bakufi na kati na cimetière moko te akokumisa yo moko te akosanjola yo moko te akotanga yo kasi nkolo toyebaka kokima mabe ntango tozali na bomoi ntango tozali nzoto kolongwana nde ntango toyebi ke tobelelaka nzambe na ntango nyonso na butu na midi na moi tozali na ntango te ate ozali kotambola na nzela ntango nyonso yeba kosimba nzambe na yo ntango nyonso yeba na kosimba liloba yango ete tata ntango nyonso tokotika yo te po toyebi ete yo ozali mobateli ya solo yo nde opesaka biso souffle de vie yo nde opesaka biso bomoi yo nde otiaka biso na chemin de la vérité yango ete nzambe wana nayebi ete nzambe wana akosaka te nzambe wana azali Dieu de vérité nzambe wana akopesa biso oyo nyonso tozangi po te bato na mokili bakozala toujours kotala na miso
kasi bakokoka kosimba biso te. Toyebi ete tozali protégé na le sang de Jésus. Le sang de Jésus est protégé ndako oyo nyonso tofandaka, est protégé prière na biso oyo tobondelaka. Balobi ete tata place tosangani mibale misato yo ozali kati na biso. Yango ete Nzambe wana azala na biso elongo ntango nyonso tokoinvoke ye, ntango nyonso tokobelela ye. Toyebi ete Nzambe wana akotika biso te, azali toujours penepene na biso. Nzambe wana akoprotege biso, mabe ekoki koya ndenge nini, boyeba ke bokolonga te, boyeba ke ata bolobi, ata bosali bafaux témoignage, boyeba ke Nzambe tozali protege kati na Nzambe. Malamu batanga yo kasi okutama te, kasi bino moko boyebi kati na bino, bino moko boyebi lolenge, bandeko boyeba na kochange, toyeba na kobongwana, totika bahene na mitema na biso, totika batososola, toyeba ete boyei ya mwana Nzambe ekomi pene. Balobi Jésus revient bientôt. Tango tozotanga yango na monoko na biso, totanga yango na bobangi, totanga yango na boyengebeli. Pote Nzambe wana, kanda ya Nzambe tango ekomaka, atalaka nsima te, kasi biso tokobanga te. Malgré bamakambo ezali koleka kati na mokili oyo, tata bazali kopesa biso bavaccin, bazali kopesa biso bamakambo kilikili, kasi kolo yo nde oyebi mobombani ya vaccin wana. Kasi tokozwa ngo ekosala biso eloko te bana na Nzambe. Ezali nile sans effet. Tokolia poison, bakopesa biso poison, bakopesa biso makambo nyonso ekoki koluka mpona kodétruire biso. Kasi ekosimba te, tozali toujours ba vainqueur, tozali toujours ba victorieuse. Yango ete Nzambe wana azwa na ye lokumu, pote tozali koatteindre na destine na biso. Destine oyo Nzambe atie kati na moto, kati na bana na ye. Moto moko ya mokili akoki kolongola te, moto moko ya mokili akoki kofongola te. Tozobebisa misala nyonso ya moyini, tozali kodétruire misala nyonso ya moyini. Partout tozali, toyebi ete Nzambe wana azali koprotege biso. Bandako na biso ezali inondé na le sang de Jésus. Bipai nyonso totambolaka, tozali inondé na le sang de Jésus. Bipai nyonso tokendeke na mosala, koluka mosala, bipai nyonso tozali kotambola, toyebi ete Nzambe azali koprotege biso. Oh Seigneur, nayebi ete Nzambe wana akotika biso te, aza toujours na biso elongo, abatelaka biso bisika nyonso tozalaka, bisika nyonso tokendeke. Ata basali complot, ata basali réunion, kolo eza nile sans effet. Zwana lokumu tata, lokumu ezonga epai na yo. Merci Seigneur po toyonde Nzambe na bikamo. Merci Seigneur po toyonde opesaka biso oyo tozangi. Merci Seigneur po te lokumu ezonga epai na yo. Totiki groupe na biso ya prière na maboko na yo. Tango nyonso tozala éveillé, tozala prudente pour na lokumu na Nzambe. Merci Seigneur. Nous acclamons les Seigneurs, nous acclamons les Seigneurs. Et là, comme on peut glorifier, comme on a Merci Seigneur, merci Seigneur. Unmuted. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. Gloire à toi Seigneur, gloire à toi, merci Seigneur, merci Seigneur. Muted. Amen, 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 amen. Amen. Unmuted. Amen, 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 amen. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. Que tu sois glorifié Seigneur. Dans le nom de Tout-Puissant. Dans le nom de Tout-Puissant, dans le nom de Tout-Puissant. Vous êtes incomparable, Seigneur. Sois avec nous, Seigneur.
Que tu sois béni. obeteli kolo maboko po akumisi kombo na ye et puis bibelobi oyo ya benga ajustifia pe aglorifia na tongo lelo aglorifie yo okomona makambo na lokona te tika te juta témoignage elanda yo partout yo kokende kolwa tabuso na témoignage petela ye maboko na yoka maboko ya milolo na yo. Unmuted. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Je te glorifie, je te glorifie. Tu es bon, Seigneur. Tu es bon, Seigneur. Muted. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre prière matinale. Pour comme la souka prière à ton malelo. Merci Seigneur pour la surtout pour les amours tuya ou les salingelengi. Kolo a ici kombo na ye na bomo ina yo. Je te dis que je alléluia je témoignage. En tout cas, je te dis la vérité. Le Seigneur va se glorifier puissamment durant toute cette journée. La piège n'y soit mouillé. Ils allaient à poison. Ils allaient nul et sans effet. Okolonga. Okopima bien. Otambola bien. Puis okozonga bien. Bana oba opima bien. Ba otambola bien. Puis ba ozonga bien. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yamotolobi. Amen. Amen. Là, on se écoute na pourquoi il y a les lots. Pour la prière, la biseau, il y a pourquoi. La pourquoi, pour ça, papa Jean. Oui, à Okamba biseau. La prière, il y a ma kasi, il y a mon côté la destinée. Tout le monde soit là. Dans la outil église, la rejoindre Binom Balamon. Tout côté la destinée. Tout côté la destinée. Oui, papa Jean, bien sûr, tout le monde qui a prière, mais n'a tombe kaka. Tout côté la destinée. Tout côté la destinée. Qu'on la femme la mino. Je n'ai madame. Je vous aime bien. Soyez bénis. Soyez bénis. Unmuted. Amen. Soyez bénis. Amen, papa. Amen, amen, amen. Papa. Bye. Goodbye. Voilà, bandeko nakanisi na kokanga prière na biso na liloba ya suka oyo nga na kosukisa ya solo kolo yo ozali wana mpona baoya yo. Nayebi ete Nzambe tata ntango nyonso obatelaka biso. Nayebi ete bakomba ezali par-ci par-là. Kasi nkolo yeba na kopesa biso motema makasi. Poto toyeba kosupporte oyo nyonso ekoya na butu pe na moi. Toyebi ete Nzambe wana yo ozali mpona koprotege biso. Pe toyebi bato na mokili bazali kobundisa. Kasi nkolo bakolonga eloko te. Bakolonga eloko te poto tozali bana na Nzambe. Toyebisaka bango kasi babetaka tembe. Kasi nkolo bilembo ezali komonisama. Pote mwana na Nzambe ata bomemie na gauche bomemie na droite ekosimba te akotikala kaka mwana na Nzambe. Tozali bato na masumu kasi Nzambe tosalaka effort mpona koyeba kotambola na linie. Pote bato na mokili bazali toujours koya mpona kokwesa biso. Bazali ba occasion de chute kasi Nzambe yo mona biso. Mona bango yo kokutana na bango. Biso tozali bato na mokili, tozali bato pamba. Naza na eloko moko te ya koloba devant bango. Kasi devant yo tozali na mo ya koloba. Pe yo ozali na mo ya koloba devant spirituel. Pote toyebi o esala makambo telema ya mabe ezali koleka kati na mokili. Kati na mokili o tosili kofanda. Mokili ya bato ezali malamu kasi biso bato tozali malamu te. Tango nyonso tokoleka na bafo témoignage. Koleka na koloba o esengeli te. Koleka na kobebisa misala ya baninga. Kobebisa esprit ya baninga. Kasi nkolo
nzambe na lola azali wana toujours mpona koyeba koprotege biso po te alobi ete esika bosangani misato minei azali kati na biso po te lokumu na nzambe emonisama nango baoyo nyonso bazali kobundisa biso bakomona bilembo na bango bakozwa oyo ya bango biyano po te kate na bana na nzambe mwinda na nzambe moto na nzambe epelaka ntango nyonso bisika totambolaka bisika totambola ezala balakeli biso mabe eza nul sans effet bakoya na 7 chemin bakoya na chemin moko bakopakata na 7 chemin yango ete nzambe wana azali nzambe ya bolingo batu bosala attention boyeba ete oyo bino bozali kolanda azali nani oyo botozomonana kaka na mokili ke toyebani bilongi kasi mitema toyebi te akokozala mama na yo akokozala papa na yo oyebi motema na ye te elongi oyebi oyo tozali komona oyebi elongi kasi motema ya moto oyebi te bandeko nzambe ayebi biso wuta libuma mama nzambe ayebi biso bandeko bosala attention l'air est grave moment oyo tozali kokende ezali moment moko mabe oyo tomona ebandi kosalema balobi nation na nation bitumba ekozala tremblement de la terre tozomona ngo bipai na bipai kasi bandeko bozobanga te moto na moto ayeba lolenge nini oyo azali kozwela makambo ya nzambe oyo biso nyonso tozokoganga tozobondela kasi mitema na biso tosili kobongisa yango mitema na biso tosili kofungola yango po te nzambe mpenza avanda kati na yo oyo yo ozali kosala devant bato ezali makambo oyo esengeli oyo tozali kosala devant bandeko baninga relation oyo yo ozali kosala est-ce que vraiment ososoli ke ya solo ozali na bonzambe kati na yo ya solo tolati bonzambe kati na biso tozala exemple oyo ezokobima na munoko na biso ezali makambo oyo esengeli mwana na nzambe akoki kobimisa bandeko vraiment tokosala effort mpona koyeba kosurmonte mabe ata mabe ezoya ndenge nini nzambe na lola apesa biso motema monene ete balobi ete soki bovandi na société eke simbi te boluki bakolo soki bakolo e basimbi te boluki basali na nzambe soki basali na nzambe esimbi te bokende na leta yeba kosukisa likambo na bino mpe bisika oyo bino bovandi soki boyokana ezali te moto na moto avanda esika na ye ezali biblique nzambe nde moto alobi meme ezala na relation ya libala relation nyonso bomoni ke ezomarche te bokabwana soki bokabwani te ezosenga moko na bino akota na mabele kokabwana eza nango mabe te kokabwana ezali mabe te soki bisika na oyo omoni ke malamu ezali te okofanda kaka te ke ovanda wana place banzoyi bazali ovanda wana place bafourmi bazali ovanda wana place bintseko ezali ofanda wana bisika donc babiloko nyonso wana ezali bilembo oyo ekoki koboma bomoi ya mutu okoki kovanda ka wana ta ndako oyo bintseko bazolia ndako oyo banzoyi bisika oyo banzoyi bazali bisika oyo banyoka bazali bisika oyo ifo kolongwe esika wana po soko olongwe te kufa na yo eza mosika te po te nzambe tata bisika ya cimetière bato bala bakufi bakumisaka yo te bakufi babondelaka yo te basambelaka yo te balukaka yo te alors yeba nzambe tango oza na bomoi tambola na kobanga nzambe tango oza na bomoi tango oza na souffle de vie yango bandeko oyo nazalaki kobakisa po te koyeba koclôturer prière na biso nzambe na lola apambola biso na journée ya lelo tozali vendredi totikali na mikolo mibale po te tosisa semaine toyebi ke semaine wana tokosisa yango avec ambiance tokosisa yango na esengo malgré mikakatano oyo tozokomona bato oyo bazokodirige mokili mais dirigeant ya solo dirigeant ya suka azali nzambe tokuta ye na bino nzambe na lola apambola journée na biso bisika nyonso tokotambola nzambe na lola azala na biso tozala protégé na kombo na ye mpe na molimo mosantu tolobi amen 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 puis merci Seigneur.